Bom dia, bonjour, mbote na ba mama na ba tata pe bana. Mama Kiesa akoti lisusu na plateau, Mama Kiesa abimi na ligne, Mama Kiesa azongi na plateau. Mama Kiesa ayaka kaka na liloba Nzambe. Mama Kiesa asalaka ne masano te. Mama Kiesa ayaka kaka pona tosolola kaka maloba na Nzambe. Mama Kiesa ayaka kaka kolendisa. Lobi nalobelaki ba tata oyo babuakaka buakaka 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 bana bisika nionso bakendaka. Mais lelo nalingi nakota na moloni bilanga, mutu oyo alonaka malamu lolenge nini abukaka pe malamu. Mutu oyo alonaka nguba azuaka madesu te. Mutu oyo alonaka madesu apindolaka manioko te. Mutu oyo alonaka manioko Apindolaka loso te. Mutu oyo aloni loso a apindolaka mbwengi te bien aime. Na yango lelo tozali na lisese oyo Yesu aloba na Matthieu 13, 18 à 23. Ba oyo bazali na livre na pardon na bible ya lingala bakende kokuta lisusu Luc 8, 11 ti na 15. Marc pe azali. Bien aime, nalingi nasosolisa nanu mbuma ya moloni. Mbuma ya moloni elingi elakisa biso nini? Kondima na biso. Mutu na kondima. Mutu na mayele, mutu oyo atosaka mibeko, mutu oyo alandaka Yesu, mutu oyo alonaka mpo na abuka, ye wana sikoyo naye kolobela na mutu oyo mpe abukaka na ye te, aloni mais azwi mpe eloko te. Bien aime, lelo temi na biso ezali kobungisa kondima te. Oyo ezali lisese ya moloni. Batela kondima na yo kobungisa bomoi na yo te. Ekosala pasi na tango yo ozalaki na Yesu oyo ondimelaka, obimi na nzela na Nzambe, obandi kosala makambo ezanga tina. Po na nini oyo yo ozosenga Nzambe azali kopesa yo te? Obimi na yo na bunzambe, ozongi na mokili, ozali kosalela mokili. Bien aime, litomba nini yo okozua Na se ya moi oyo bakoki kopesa yo nionso, mais nionso ekokoka yo te, pe mokolo moko pe tango yo okokende, tango oko demarrer motuka na yo, okende na mboka oyo ezanga adresse, na lupangu ya yo moko, nionso oyo yo obomelaki nzoto etikali. Mais awa baye kotalisa biso lolenge nini tokoki kolona, lolenge nini tokoki komibatela, lolenge nini tokoki kondimela Nzambe, lolenge nini tokoki kotosa mibeko, nini oyo tokoki kosala mpo na biso soki toloni lobi tobuka. Soki okabaka, bien aime, continue kokaba, mpo na lobi nyonso kokaba na yo wana okobuka. Oyo mpe akabaka na ye te, problème eza te. Continue na yo kaka mpe kozala maboko makasi, mpo ete mokolo moko okoheritier kaka loboko wana ya makasi yo oza na yango. Omoni, loboko oyo epesaka ezali mpe loboko oyo ezwaka. Loboko oyo epesaka te, loboko oyo elingaka kaka bopesa ngai, bopesa ngai, yo opesaka te. Bien aime, ozali kokanga mbuma kino na kati na libota na yo. Lona mbuma na kati ya motema na yo mpo ete lobi obuka mbuma ya malamu. Soki oloni malamu, bien aime, okobuka mpe malamu mokolo moko. Mais na ntango obuki mabe, mokolo moko mpe okobuka kaka mpe ya mabe. Pesa na mutu oyo azangi to oyo asengi yo eloko. Lona obuka, soki oloni ebele, okobuka ebele, soki oloni moke, bien aime, okobuka mpe moke. Awa lisese oyo ezali kotalisa biso lolenge nini biso bandimi tozali. Balobeli 4 personnes. Yo mondimi oyo obengama sans position, oyo ozali na Apocalypse 3:15, ekozala malamu obongola motema. Awa balobeli mondimi oyo aloni likolo ya prince, bien aime. Na ntango yo oloni likolo ya prince, okozwa nini? Na makadami. Mituka eye ezali konyata yango, mopepe eye ezali komema yango, mbula ebeti ezali komema yango. Bien-aimé, na ntango yo ozali koyoka liloba na Nzambe, liloba na Nzambe ezali kokota na motema na yo te, mais liloba na Nzambe ezali kokota na litoi oyo koto na litoi mosusu ezali kobima. Ozali kosaisir eloko te. Ntango mosusu culte esalaka 3 heures du temps. Bien aimé, ovandi na église banda 3 heures du temps, banda 2 heures du temps, louange ezali koleka, adoration ezali koleka, mais yo matoi na yo ezalaka kaka wana mpona ekotisa, ebimisa, mpo ete makanisi na yo ezali na liloba Nzambe te. Makanisi na yo eza esika yo ovandi te. Makanisi na yo ezali mosika na nzoto na yo. Haleluya! Nzambe apesaka na mutu oyo aloni malamu. Bien-aimé, lona lelo, obuka lobi. Omoni, soki oloni lelo, ozali na elikya: lelo ndenge naloni, ekozala lobi mpe nabuka yango. Mais kolona te, bien-aimé, otia motema ke ndenge nazolona, lobi nakobuka. Bien-aimé, biloko oyo yo panzi na balabala, ozwi bagraines, soki nguba, soki loso, soki wangila, oke kobwaka yango likolo ya banzube. Na likolo ya banzube wana, bien-aimé, okozwa eloko moko te, po ete likolo ya banzube mabele ezali te. Mosisa kotelema wapi? Bien-aimé, mbuma yo oloni ekovanda esika nini mpona ebimisa misisa? Bamama na Yesu, bandeko na Yesu, bana na Nzambe, lingomba na Yesu Masiya, tolona mbuma na esika ya malamu, mpo ete lobi toyeba kobuka mpe mbuma oyo elonami na esika ya malamu. Ntango ozolia, tala mpe baoyo bazangi bilei, baoyo batelemi bazali kotala yo. Ndeko wana yo oyebi azalaka ata na eloko te. Bien-aimé, soki ozali kopesa ye ata liputa pamba, gloire ekomata na lola. Soki ozali kopesa même mwana na ye oyo azali kolela na nzala ata kaka nguba ya pamba, gloire ekomata na lola. Bien-aimé, peut-être mokolo wana yo opesi mwana wana eloko ya kolia yango, mokolo ye alingaki akata motema, mais obikisi mwana wana na liwa. Bien-aimé, nalobi soki oloni lelo, ezali mpona obuka lobi. Mutu oyo alonaka lelo mpona buka lobi ezali mutu oyo azali kolona malamu, bana na Nzambe. Mais mutu oyo azali kolona likolo na banzube akoki kozela yango banda inane, mokolo moko te akobota mbuma, mpe mokolo moko te akolia mbuma yango. Balobeli 4 personnes. Bien aimé, yo oyo okendaka na église mpona kosala masano, yo oyo okendaka na église mpona okende kotala baoyo balataka bien, yo oyo okendaka na église mpona okende kotala bilongi ya batata na bamama, yo oyo okendaka na église mpona kokende koluka libala, bongola motema. Ntango yango oyo Yesu alobi na Apocalypse 3 na verset 15: ozali moto te, ozali malili te, Yesu akosanza yo po ete oza tiède. Omoni mai ya tiède, bien-aimé, bamelilaka yango te te. Mai ya tiède etokisaka nzungu ya fufu te, etokisaka même pa madesu. Mai ya tiède eza eloko te. Mai ya tiède eza mai babebe bamelaka. Mpo na mwana amela mai ya malili te, basaleli ye mwa mai ya tiède. Bien-aimé, soki mai wana ya tiède bébé azali komela yango, combien de fois yo mokolo okende komela mai wana? Nkolo alobi akosanza baoyo bazali bandimi ba sans position. Banda okendaka église, otangaka bambula yo osala na église, bien aimé, buka, lona mbuma comme ça oyeba kobuka mbuma malamu. Soki okendaka na église banda ntongo ti pokwa, kokanisa te ke baculte wana nyonso na baprogramme yo olandaka, soki Yesu aza na ye kati na ye te, nde mokolo moko yo okobika. Okobika na eloko moko te, bien aimé. Kasi soki oloni lelo, ekozala malamu lobi obuka na esengo. Nzambe apesaka na motu oyo aloni na motema moko. Simba kondima na yo, bien-aimé. Kondima na yo ekweya te na biloko ya mokili. Kondima na yo ekweya te na makambo oyo ezali ya pamba pamba. Balobi ke ezali na mutu soki ayoki abimisi yango ekwei na nzela. Oyoki liloba na Nzambe, osaisir occasion wana ya kobomba yango te. Ekoti na litoi oyo, bien-aimé, ebimi na litoi mosusu. Elakisi ke mondimi sans position ayebaka oyo bateyi te, ayokaka oyo bateyi te. Ye makanisi na ye ezali na biloko atikaki na ndako. Makanisi na ye ezali na mobali wana ye ayelaka na eglise. Makanisi na ye eza na mwasi wana ye ayelaka na eglise. Esifi kaka amona kaka mwasi wana, ata nanu alinga na ye ye te, mais misu na ye eyaka mpo na kosambela te, motema na ye eyaka mpo na asambela te, mais motema na ye eyaka mpo amona mwasi wana, motema na ye ezalaka kaka mpo na amona mobali wana. Bien aime, lona lelo mpo obuka lobi. Yesu alimboli lisese oyo malamu. Ezali na moto oyo ayoki liloba na Nzambe abimisi. Na ntango yo obimisi liloba na Nzambe, Satana, ntango ozali koyoka liloba na Nzambe, tanke litoi na yo moko ezali ya kofungwama, diable azali kobenda semence, azali kokende na yango esika ye alingi. Kozala mbuma oyo ekwei na nzela te. Zala mbuma oyo elonami na mabele ya kitoko. Mbuma oyo elonami na mabele ya kitoko, bien-aime, ntango matiti wana mike mike ebimaka, mokolo ya elanga akendaka azali kolongola matiti wana ya mabe oyo ya mike mike. Mpo na nini? Mbuma na ye ye alonaki eyeba kobota malamu. Kondima bakabolaka yango na mutu te, bien-aime. Kondima eza prive, kondima eza prive, bien-aime. Kondima eza eloko moko, haleluya, ezali lokola motema ya mutu, mpo motema ya mutu ezalaka kaka moko. Mutu na mutu azali na lolenge na ye ya kokanisa, mutu na mutu azali na elongi na ye. Bokoki kozala bobotami mapasa to tata moko bokokana, elembo oyo ekokesanisa bino ekozanga te. Me kondima, bien-aime, ezali ya kokesana. Mutu na mutu azali na lolenge na ye oyo andimela Nzambe, na degre na ye oyo azwilaka Nzambe. Mama, tata, lona lelo mpo na lobi obuka. Aleluya. Kozala mbuma oyo ekwei na nzela te, kozala mbuma oyo eboti likolo ya banzuba te, kozala mbuma oyo babwaki na prince te. Omoni mbuma oyo babwaki na prince, na prince mabele ezali te, mituka ekoniata yango, mopepe ekomema yango, mbula ekobeta ekomema yango, bandeke bakolia yango. Ndenge balobi awa, obwaki ba graine, bandeke baye kolia yango, osali mosala ya mpunda. Okozala ndenge moko te na motu oyo aloni elanga na ye, na motu oyo asali bilanga na ye, bilanga na ye eboti mbuma, lobi lobi akoherite na royaume du cieux. Bien-aimé, tozali kosambela mpo na bamona bilamba tolati te, tozali kosambela te mpo na bamona bilongi kitoko, tozali kosambela te mpo na totia babote oyo eleka na bagrade mpo ete tomonake totiaka babote, me tozali kosambela, bien-aimé. Ezali na bato mosusu, ntango mosusu alati liputa epasuka, pantalo epasuka, me kondima evanda na kati na motema na ye. Azali kokende koluwe, akendaka meme makolo ngulu, lipapa eza te, elamba ekatana, soutien na nzoto eza te, bien-aimé, me azali kokenda koadore. Na moto ya ndenge wana afukameli Nzambe na motema moko. Na yo moto olati, na yo moto omipetiki babote, ozali na eloko te kati na yo, mbuma ezali te kati na yo, bien-aimé, Nkolo akosanza yo. Tokanisa lisese ya mwasi oyo ya veuve na mokanda ya Liki 21. Mwasi oyo ya veuve, bien-aimé, akendaki na libenga moke, me Nzambe andimaki libenga na ye. Me bato bakendaki na mbongo, Nzambe atalaki mbongo na bango te, me Nkolo andimaki libenga ya mwasi oyo na Liki 21. Bien-aimé, kokanisa te ke Nzambe akotala bilamba. Nalobi te ke tolata te, me tosukola mitema na biso, topesa mitema na biso na Nzambe, tomibonza. Ba-bien-aimé, na kati na mitema na biso tolata poso ya meme te, mitema na biso ezala ya nkoi te, mais totelema mpona koadorer, totelema mpona kolouer, totelema mpona kosanjola. Balingami, buka, lona lelo, lobi obuka. Toyebi lisese oyo ya bato misato oyo Nzambe apesaki semence. Mosusu azwaki maboke mitano. Ntango akendaki, akei komultiplier kondima na ye, ayaki lisusu na maboke mitano plus. Mosusu akendaki na maboke misato. Bien-aimé, ntango ayaki kose présenter, halleluya, ayaki lisusu na maboke misato likolo. Nkolo atombolaki maboko na bango. Bible ezali koloba, baoyo bazali kokita, Nkolo azali kotombola bango po ete babongili masanjoli. Oyo azwaki misato, balinga, oyo azwaki mibale, bien-aimé, ntango akendaki kokunda yango na se ya mabele. Yo oyo okundaka kondima na yo lelo, nga na ye koyebisa yo: telema, otambola, osala mosala na Nzambe. Apocalypse 3:20, Bible ezali koloba: Jésus Christ atelemi na porte ya ekuke na yo, azali kozela, bien-aimé, ofongolila ye porte, akɔta na kati na motema na yo, olia na ye, bien-aimé, olala na ye, olata na ye, olamuka na ye. Bien-aimé, yamba Jésus Christ azala mobateli mpe mobikisi na yo, azala mokambi na yo, azala mobombi na yo, abomba libota na yo. Kobwaka bagraines likolo ya banzube te, kobwaka bagraines likolo ya basende te, kobwaka bagraines na makadami te. Bien-aimé, bwaka bagraines na yo esika zelo ya malamu ezali, po ete mokolo moko bota mbuma. Ojeûnaka, opriaka, ntango mosusu ozali kosala jeûne ya sec ya 3 jours. Bien-aimé, ntango ozali kolona na mabele ya kitoko te, jeûne na yo ozali kosala ezali pamba, po ete nyonso yo ozali kosala ezali kokɔta likolo ya banzube, likolo ya banzube. Bien-aimé, halleluya, mosisa moko te kobima na banzube, mosisa moko te kobima esika bibende ezali, mosisa moko te kobima na libulu oyo babwaki mabanga. Bien-aimé, soki zelo ezali wana te, eloko moko kolona ekobima te. Na nkombo na Yesu Masiya, naye koyebisa bino, bien-aimé, bosimba kondima. Kondima basakanilaka yango te, kondima badefisaka yango te, kondima bakabulaka yango te. Bosimba kondima na bino au nom de Jésus. Bible elobi bamisusu bazali kolona na mabele oyo esangani na mabanga, mbuma ekufi po ete ezwi esika te. Liloba na Nzambe ezwi esika na mitema te, liloba na Nzambe ezwi esika na motema te. Bien-aimé, malgré otangaka Bible mikolo nyonso, malgré olandaka basali na Nzambe, olandaka de la foi, malgré olandaka Crise Dikumana, olandaka basali na Nzambe ebele, ozwaka sangisa sangisa na oyo ya malamu na oyo ya mabe, osangisaka na yo kaka, okobota mbuma mokolo nini? Halleluya! Ezwi esika te, ekwei likolo ya banzube. Ozwi problème, okweyisi kondima. Mwana abeli na ndako, okweyisi kondima. Okufeli, okweyisi kondima. Mobali akimi yo, okweyisi kondima. Mabota eza te, okweyisi kondima. Mwana akende libala, azobota te, okweyisi kondima. Mwana azomona problème na libala na ye, mwana azoya koyebisa yo: "Mama, tala ngai, tala ngai kuna pasi." Supporte mama, tolona po ete lobi tobuka. Soki oloni nguba, okobuka mpe nguba. Moto oyo alonaka nguba abukaka madesu te, apindolaka madesu te. Oyo aloni madesu apindolaka linioko te. Oyo aloni linioko abimisaka pomme de terre te. Bien aimé, nzete linioko ebimisaka bele linioko, nguba ebimisaka bele nguba. Bamama, batata, toluka elongi ya Nzambe ntango azomonana. Jérémie 33 na verset 3, Bible elobi boye: "Boluka ngai ntango ngai nazali komimonisa, na yango nde nakoyebisa bino oyo bino boyebi te." Balingami, mabombami ya Nzambe, moto ayebaka yango eza kaka moto apusana liboso na Nzambe, moto oyo azalaka mpe na sekele na Nzambe. Mutu oyo azalaka na sekele na Nzambe. Ba mama, tozali kolona likolo ya ba nzube? Tozali kolona likolo ya mabanga? To tozali kobuaka ba graini na biso na prince? Ba tata, tozobuaka ba graini na prince to tozali kolona? Tolingi toyoka sikoyo mutu na kondima ayambi liloba na motema na ye mpe eboti mbuma. Mutu na kondima ayambi liloba mpo ete aloni na mabele ya kitoko. Roi David azali koloba, lona, aloni na penepene ya mai. Lona penepene ya mai, bien-aime. Soki oloni penepene ya mai, okobuka eloko mpe ya malamu. Tia kotia kondima na yo na ba jeux te. Kondima batiaka yango na ba jeux te. Kondima bamekisaka yango mutu te. Na temps ya enlèvement, papa soki aza pasteur, comme pe papa akoki kotikala, papa pasteur ake atikali, mais muasi akeyi, bana bakeyi, tango mosusu mama atikali, papa akeyi, bana batikali. Bien aime, est ce que kondima na biso tozali kotia yango na misala? Jesus Christ atelemi na porte ya bikuke na biso. Yango wana alobi na suka, mosusu eboti mbuma mokama, mosusu 100, mosusu 60, mosusu 30. Yo obota mbuma, combien de mbuma yo obota? Banda okota na eglise, otangaka heure okendaka eglise na heure obimaka. Soki osali 2 minutes na eglise ozuaka nini? O captaka nini na makanisi na yo? Bien aime ba mama na Yesu, tobongola mitema. Tobongola mitema, Yesu azali kozonga. Tomilengela, tomilengela ba mama, tomilengela baba, tomilengela e mokolo Yesu akozonga, akokuta kondima Yesu e, tomilengela baba, tomilengela. Tomilengela e, tomilengela ba mama, tomilengela ba tata, tomilengela bana, tomilengela e, tomilengela. Moto moko te akolona mpo na mwana na ye. Tata moko te akolona mpo na mwasi na ye. Mpe mwasi moko te akolona mpo na mobali na ye. Mutu na mutu, mutu ya mutu kakinuanina. Moto ya moto kakinuanina asala bokasi na ye moko pona alonga etumba ya mokili oyo un jour a heritier na royaume du cieux. Tika Nzambe ya lola apambola bino. Nga mama Kiese fondation tosangana nazo tika bino. Fondation Makiese. Boya tosangana fondation Makiese. Boya tosangana fondation Makiese. Boya tosangana na lisanga ya bana Nzambe lifunda makies eponi mutu te ba koko ba veuve bana bana etike b'handicapes boya kozua eponi mutu te na lisanga ya bana Nzambe. Bopambolama na kombo na Yesu bino nionso bolingaka mama Kiese na ba oyo bolingaka mama Kiese te mais nga na lingaka bino je vous love na pamboli bino na kombo na Yesu. Tika que video oyo esika ekokota moto oyo abongola nanu motema te abongola motema moto asambelaka na ba aventure azwa vie chretienne na ye serieux. Mpo ete lobi a heritier na royaume du cieux. Yo oyo ondimelaka Nzambe te soki oyoki video oyo ndimela Nzambe au nom de Jesus. Nzambe ya lola apambola bino. Bye.